Mbote Balandia Congo Web Télévision, la mardi à l'élo 18 avril 2023, tout Pessinza Menerci, Ningaba Télébiso, Asalete Tokutana, émission au Messani Kolanda, ACHDC News, les allées émissions Oyo Zolbiamakama politique, parti politique Oyo et outil déjà Kobanda activité Nago, Tozali et Longona Bandeko, Bazali Awa, Bangonde Bako Talisa. Nini ou ezali ACHDC, ezali nini, elobi boni, et puis bakokota penza na bozindo, pour na kwa nina koya kopesa makambu oyo basalaka na kati ya parti politique, mbote bandeko. Mbote, papa. Et l'autre, toza suna ba maman, donc eza deuxième participation na bango, nazo banda na loboko na nga mwasi, maman mbote isus. Mbote, papa. Ou se présenté, ou talisi pozana na kati ya parti. Ngai naza na babenga na kombo ya mama Kevin Omana. Naza caissière na section bandal et puis naza secrétaire na comité ya ba mama. Merci beaucoup. La zone na boka mobali mbote ndeko. Mbote papa. Et puis bandeko ba ye ba yoza nani. Ngai na binga mi na kombo ya Deborah Mujinga. Naza coordonnatrice adjointe ya Lukunga. Na kambaka pe Cyril moko na kati ya parti politique na biso ka. Merci beaucoup. Mais au cas où c'était ba maman pe ba koti makambo ango, yona ngana yeba un peu la motivation ou est-ce la kete boko ta na kati ya parti politique ou ba bengi ACHDC. Bon, pe c'est un peu ma motivation ni ne kote sa kibino. Merci papa pour la parole. Motivation oyo et salaki ke toko ta na kati ya parti. Et ça, premièrement, pour tout le monde qui est parti, Action chrétienne pour le développement du Congo. Il y a un HDC. Et quand même, le président de la mission nationale, Pasteur Godin Poi, Aza Moussa Lanzambe, Ayebi Lobanzambe, il y a un mission nationale. Tout le monde qui peut soutenir la vision, parce que il y a un mission connaît et ça pour la valeur. Yangonde et Pessa et Bisto courage à Koloba Kito à dérepé dans Katia parti. Mais mini mingi, ba maman koya parti politique et ça a difficulté. Est-ce que papa Penza, donc Molonga Ninayo, a dit qui facilement to ou yé car la nenga mayuya au côté de son papa ou kamamon na télé na tandoué ka oui, mais maman qui s'en est connu. Na banzi mwasi nyonso azaka na responsabilité ya mobali et mwasi soki abandi kosala makambo sans que mobali a permettre ango ekomi rébellion et memaka pe mwasi epai moko te yango nde tozoloba awa eza action chrétienne eza parti oyezo kambama na pasteur na biso à part makambo politique aza pasteur oale isaka pe biso lelo banzambi. Tu as place à moi si na kati ya foyer. Tu as vu ndenge nini moi si pas se comporter na kati ya foyer. Yango na tango to mona ki ke parti e bandi. O sengi permission pa ya papa pe papa pe sa ki nzela po ayebi ke eza parti oyo. Eza na ba valeur moko ya malam. Wana papa pe sin dingisa oya aza penda na assurance nini. Ya ke okoti kuna oya na ba changement comportement tenanda. Bon, tant que papa pesi ningisa wana a se renseigner papa nyoso avant à permettre que moi ça qui ndé place songolo a se renseigner kana nous comme tout responsable qui se respecte. Tant qu'a se renseigner a moni pe que eza parti o ezo prôner sur les valeurs, ezo combattre anti valeurs et belé o e sala ka ki moi si poazo musala il faut pour Lukaba échanger mon salawana na nzoto na ye ou bien na quelque chose alors à monique eza na ngote na parti na biso makambane eza te alors a permettre ki keto ki ndepe poto mema un plus na kati ya développement ya pays na biso na zongi na boka mobali ndeko Deborah yo poza elenge donc za sous responsabilité à parents papa maman penza bandimi facilement. Toyo pe osaleli kaka kilelo bite
Je ne sais pas si tu es là. Tu es là. Ah non. Je ne sais pas parce que d'abord, tu es là. Christ. La Bible est là. Tu es là. Donc, ce qui est là, c'est le côté. Il y a un peu de ça. Mais il y a là qui est là. Il y a une décision. Bien sûr, la décision est là. Maintenant, on a une telle ici. Baboti peut batailler. Pasteur, aza pasteur bien sûr, mais batali pe tango azali ki tango a koti makambo ngwa politique, qu'est-ce qu'il a fait? Ba trouver que non, en tout cas na marche na ye na ba oyo déjà a sali déjà, il est dans le bon. Donc ba trouver que non, il y a vraiment l'espoir dans cet homme. Mais ye moko musala eza munene akokoko sala te. Yango tango abenga ki biso pona kokota na parti na biso o ACHDC. Naye na solo lina baboti balobi kende parce que ozapena eloko moko ya ko apporter na mboka oyo et puis muntu oyo bozo landa na sima ou soit o aza leader na biso aza vraiment muntu moko boye donc comportement naye déjà ezo reflecter que non aza vraiment mo Christo ya solo merci kawa yo tant que lengue bilingo bazo lando pe na itandokia okoko motiver bango ndene ba mu aye bake pour ça la paix politique tant osé lengue et ça paye un avantage. Ah oui, parce que na koyim ça va ngo boy. L'heure n'est pas ya ko vanda na ndaku, l'heure n'est pas ya ko se plaindre kaka. Likambo etali mboka na biso to etali ba makambo ebele et bemi na mboka na biso, il faut aller pas toti ke la ngoka ba papa, toti ke la ngoka ba mama. Donc, ezali kamba biso nyonso bilenge to telema. To telema boya ko adorer massivement na kati ya parti politique na biso oyo parce que les visionnaires vraiment zana posa o travailler na bantu bazo comprendre bazana souci en fait ya peuple congolais. Ba bazana souci ya ke no mboka na biso ezala malamu. Donc yango wana abenga ki biso a trouver que non nakati ya bilenge pe balomite ke so eza elenge nde oko dirije te elomite ke so eza oza elenge nde oko gere ba papa te oko gere ba mama te kapasite wana ezali me ba kapasite wana ezali sikoyo ofandi nango na ndaku ole oya eservir na mboka na biso ozozela kaka je ne sais pas quoi obanda kolelaka lelaka mboka na biso ezotambola te ezotambola te opportunité yango oyo epesameli biso boya to sangana elongo parce que musale eza ebele ya kosala mpona kobongisa mboka na biso pe kopesa yango elengi. Merci beaucoup ndeko Debora, nasepeli na détermination na engagement oyo oza nango. Donc avenir yango moko déterminé soki osuka na nzela to continue na wakaka. Maman Kevin Omana, na kati ya parti oya bino ACHDC ba maman baza pena na place nini na structure boza na mécanisme ni bâtir pour que ma maman bosse la vraiment épanouie la casse. Merci papa pour la question. Ma maman biso toza na commission spéciale. Commission spéciale femmes et enfants. Yangonde ba maman bazo kamba. Donc on a vraiment ça uniquement pour la maman. Pour la maman. Ah bon? En tout cas, ngi tali sa ngi na bozindo pesa ndimbo na ngoma la. Na commission spéciale o ya ba maman. Ezan la structure oyo tozana président président na biso azali vice président tozana secrétaire tozana caissière tozana chargé à mobilisation tozana chargé à social chargé des projets des ezan structure bon vraiment merci ko yo bosanga na boni pour bosolo bakaka parti na bino ezo bana pété zarawa. Bon, parce que nous avons pu bazo landa biso tant sous ne quoi landi biso ka lelo. Singela yeba ACHDC ezawapi. Merci papa pour la parole. ACHDC ezwami na commune ya Bandal Molar na Kimbondo numéro 353. Tosangana ka chaque jeudi na 10h nde tozaka na matinée politique na biso. O esangisa ka biso nyonso. Au parti politique na biso ezape na ba section oyo
ils ont représenté chaque commune. Mm-hmm. Donc chaque section ils ont un mukolo où ils s'enganaka. Neti section na biso ya Bandal, to s'enganaka chaque dimanche na 15h. De to s'enganaka. Adabino comme vous appelez na katsa Bandal, comme ici je appelle na Bandal. Tiens, on a une commission spéciale femmes et enfants. Il y a une commission où il y a le président Nabiso, a lancé un appel pour créer un parti politique où il y a Mboka. À mon avis, la plupart des partis sont tous les amis. Boya boye non mais nakati a parti na biso eloko eza ya mutu eza ke non tango président a lancé appel a se trouvé que non nakati a appel on a lancé ki ba mama bazali ba mama pe ba ebele nde siko ba créer siko commission o ya ba mama alobi ke non ba mama ba koza le quartier te ba mama ba koza lana te ke ba sala ka musala moko a protocole soki manifestation moko eza na kati ya parti. Mm-hmm. Mais ba mama pe baza pe na un mot à dire na kati ya parti yango wana to créer ki commission oyo na kati ya commission wana to ko na ba formation to bandi kozwa. Mm-hmm. Ba mate ya o to bandi kozwa ne président a Monique non en tout cas na kati ya ba mama oyo ba futur cadre pe ba ko bima. Donc on a négligé bangote baza vraiment batmo boye baza capable donc ba mama vraiment baza capable à sentir que non ba mama baza capable yango apesa ki biso pe ba responsabilité neti nini neti par exemple ngai naza coordonnatrice adjointe ya Céline ya Lukunga. Mm-hmm. Nazo dirige sous section na kati ya quartier Joli Park. Mm-hmm. Donc onyo se tali masolo ko beta li solo ya ACHDC ya adhésion massive ya makambo etali vraiment comment on va développer notre pays ko be ko apporter un plus na kati ya mboka na biso na kati ya Joli Park ngai nde na so précision on a sous section Joli Park on a esa situé wapi pour ne quoi juste tenter à ko ya na siège na bino na Bandal. Ah, oui. A ko la pe kuna mais adresse précise. Seigneur Lopesa, on a mis Colobo Saranakuna. Voilà. Nakati a sous-section na biso ya Ngaliema, ya Joli Park, tozo kutana sous l'avenue Magna. Tozo na avenue Magna numéro 15. Mm-hmm. Nakati a quartier Joli Park. Mm-hmm. Donc tozo ka nakati a ma campagne. Donc ça facile ya ko Il y a comme akuna facilement. Exactement. La difficulté zate. Non, exactement facile il y a comme akuna parce que soki ozaka na station ma campagne. Voilà. Au télémika na station ma campagne na otuni avenue Magna numéro 15. Donc ba ko indiquer facilement et au comme place wana. Voilà. Ninga pe place wana vraiment nde tozo sangana chaque samedi. Mm. Na ba papa na ba mama na bilenge. Donc tozo solola o etali évolution et à partir na biso pe ya mboka na biso. Alors si je comprends bien na kati commission spéciale femmes et enfants. Oui. Donc yo bimi na kati wana ba confie au sous section Joli Park. Oui. On a siko ozo gérer sous na ba papa les sous kuna. Na ba papa ba zali. Na ba mama ba zali. Ah bon? En tout cas ba sepela ki vraiment. Donc capacité on a bien zali. Ezali. Ba sepela ki makasi parce que ba yo kaki na nous testangu ya parti na biso. Tango bayoki yango vraiment bayamba ki yango na esengo donc ngape na sepela ki na biki non parce que eza ba valeur o bantu balukaka ba trouva yango yango ba mama na ba papa ba lomite biso non sotozo kota na kati ya parti il y avait vraiment les gens qui ont adhéré vraiment adhésion vraiment ils allaient qui et donc il y a osé forcer mon touté mais mon tout monde à comprendre oh bino bo pesier comme message alomi ke non en tout cas je vais adhérer. Malheureusement, il y a un élément qui est fait pour
Oui, la télévision, il faut bilier les ala. Donc prochainement, il s'agit de boya na ba image on a pour et soutenir ma kamozo le ba mona réellement ya ke o lobby et sale makipe. Na zungi le pa ya maman Kevin Omana. Conviction ni melo ne pene tinda ki autorité morale na bino andi ma habité na confier ba maman ba responsabilité. Merci papa pour la parole. Conviction il y a président Nabiso pour a confier biso ba maman commission spéciale oyo. Et ça par rapport na nous ya maté anaï. Papa Nabiso aza n'importe qui té. C'est un pasteur, c'est un professeur, un homme très intelligent. Allez sarabiso ma maté à chaque jeudi na matinée politique Nabiso yango tozo benga bine belé et belé bo assistaka. Tango a formé biso yé moko a sentir que abimisi déjà bato o baza capable ya ko assumé ba responsabilité songolo na kati ya parti. Alors c'est ce qui a fait que a hésité pour touté ko pesa biso commission spéciale parce que aza na confiance na oyo a inculqué déjà na kati na biso. Bote mama. Bote papa. Tali sano bande ko bazola na biso na etandeke kuna. Komo nani oza nani na kati ya ACHDC. Comme on a ma maman Ruth Bouhendwa, naza moko ba maman na HDC, naza na ONG na ngai Bidev, wapi na kadra kabakuluna. Bidev. Bidev. Bizuri Development. Elaxini. Bizuri Development. Na kadra kabakuluna na komi na Kinshasa. Naza na bakuluna ya basi na ya mibali. En tout naza na bango 500. Nazana 300 mibali na 200 basi on a zo encadré. Maman bangambo na zo lukawana o kokango. Na o kokango pona sala ngo déjà. O troisième année. Mais bazo statia kuluna te bazo changer. Et bazo changer ce qu'on a sala ka na sala voler mibali. Voler ya formation pour naza magistrat en dehors magistrat. Naza pe assistant psychosocial. Ah bon. Taza assistant psychosocial. Donc on a ça la volé mi balé na pesa volé na ya formation psychosociale po bazaba na bon ko bazaba déprimé avant na banda formation il faut na lexa bango na échelle de bec po na séparer ba degré de dépression na bango toza na 3 degrés de dépression une fois na séparer ba degré de dépression na yebi ba o ya dépression légère quel genre ya formation il faut na pesa la bango ko approcher bango na nza ki ndenge ko approcher bango na banino na koluka ba leader na bango voilà ba maréchal na bango na entrer en contact na ba maréchal na bango na gagner confiance na bango une fois qu'on a gagné confiance na lakisi bango vision na lakisi bango kinga na ye te pona kotika bino na la police na ye te pona kotika bino na kanya makasese nga na ye ne pona sunga bino et tant que maman souci na ngai c'est ça que vous changez beaucoup m'appelle les lobby pay bat na société mais si quoi relation ni na ACHDC relation na CHDC par rapport à activité na ngai na président na biso ezana no action chrétienne ton na yo ki chrétienne connaissant pe papa Godé c'est aza papa mon malamu na ba œuvre na ya sala ka ya social ne na kenai ko contacter ye tant que mon bon moyen pas CPL la kenda ki pe solo ni na bana bana pe ba CPL ya mon mon isiko lelo tozana e na koti na HDC pour to kenne li bosu et là on y penza ya particulier ya spécial le bendaki structure na yo au koti sa ngona kati ya ACHDC pour ba parti politique les belé ngwa na tambole ki avant na kota HDC na tambole na ba parti belé na lika ki na ba pa bon to tanga ba komote mais ils en a tinaté na lika ki na ba parti ebele na mona ki kuna vraiment esimba kité bien sûr babi ki politique ya monde intérêt mais moi intérêt ngo pe to travailler ka non pour na peuple premièrement bien sûr vous êtes au luka intérêt na biso mais intérêt primordial ils en a nous peuple ce qu'on place na tambola na mona ki esimba kité. Donc ce qu'on a eu kaki bayo lo bilanga pona papa Godé Mpoyi connaissant pe ba œuvre na nenga kadra ka pe bala na ena ndenge pe ici action chrétienne na bi oyo si o na mon ki na papa oyo to kota mola malampe ni depuis ce qu'on a zana e na za décidé tile vraiment mais ce qu'on apporte ni ACHDC et memi na kati ya structure na yo ilongona bana
ozo kamba parce que connotation na bango kenda mabe ebele bakoma ko sambela ebele bakomi ba protocole na ba église batiki ba vie wana bakomi ba responsable misusu kutu ba longwe na ba ghetto na ba place ba banofa na place ba taki ba base na bango na ba uchuku ya maka wa place ba taki ba base na bango na stade du martyr ba panzani panzani ba bito nito ko masiko responsable to ba no sale la nzambe ko to bon keto o ke ne sou pa papa godé c'est un pasteur ya za pasteur akosunga biso pe azwa sunga bango spirituellement ba conseil ba nini ba prière donc pour vie spirituelle na bango na vie na bango social et ke de liboso vraiment te bi ke boza na kata politique politique ezali yo memi ba pesi pe yo oui. Sikawa yo lobi oyo ACHDC y apporté na structure ozo kamba. Mais siko bino pe na katia ACHDC bo apporté vraiment ni. Bon, biso na katia HDC to apporté moi un plus par rapport ya expérience na biso. Oyo to za nango po tant kaka batu bo yo kaka kuluna. Et pe siko banga. Vraiment. Yangwa na ton papa goda yoki bongo abi mamo ya zana mo experience ebele ko travailler na bakulu neza petete en plus 500 neza petete vraiment de ce qu'on a ndenge pe baye pe bazo sunga e na mwa coup de main mwa ba conseil mwa ba nini ne tozo kende bon pour nazo mona ba travaux d'assainissement oyo parti politique ACHDC salama c'est que na kati ba element wana pe ba oya yo pe bazana kati wana bazana kati Il y a une image. Si moi wana na lexaka bango na pesa bango assainissement na bengango lokwa beizai. Basali assainissement pendant. Ba terme technique za mingi fo limbola ngo po. Bona ko bleir bango tant wana oye sa bango kala bo bano si ma machette pour noke ko kata. Voilà. Wa bo ko lexa bo pikiliki na bino pour kata mu. Ah. Bo boya na ngo suko bo lexa nga bo pikiliki na bino to bunda nga na bino na fulu. Ah. Allez, elle me suspecte mon copain en Simba Power. So qui tient les locaux mina kin au Komona. Banana nga wana ne bosse la musa. Pour na bina bosse na so na e banana nga na. Faloya na ba image. To sala ka salon ona bango da commune. Elle mon copain kutu ba osunga bourgo mais ta commune azo contactenga na no mois na otine la ta 50 ba télé pour prêter na maison communale na kati pe libanda. Non. Vraiment. C'est quoi le quoi pe papa godé pesa na kati assainissement. Bada nanga pe bakoti na kati tozo kene na yebongo ba miso bi bakoti na protocole oui ba miso ba ke kota assainissement donc wana yo mo ndozo pesa bango na sécurité oui ba miso wana yo mo ndozo sa la répartition na moko ne non sa te après formation na pesa bango ba fiche individuelle ba po da mutu ya mutu musala ni nani ya sa na ba musala wana na imposa ka bango te baza libre na musala wana na taka auto école na té mécanique, na té boulangerie, na té sécurité. Quatre. Ba poni poni poni, ta ba aussi so ponal. Oya na salé bango peni na auto école na assainissement. Vraiment. Merci maman Rite. Bandeko bola na biso na tandeke, numéro moko eza affiché na ba écran, mais tout na onyoso par rapport na onyoso maman Rite a lobby, na onyoso maman Kevin a lobby. Na onyo so ndeko Deborah pa lobi boti na mituna pour que ba pesa bino biano na onyo so zolo bamana oisika. Mais na zongeli maman Kevin Omana. Bozo beta ka sete action chrétienne. Donc ba pagano bo na posa na ba monter. Na ba ta ba religion msu do bino bobi ka rabino na bino ba Christo. Te za bongo te papa. Za boni ka se. Za bongo te yangwana to zolo bela pona matinée politique na biso. To bengi mutunyoso to poni mutute. Le parti na biso ezo sala discrimination te. Tozo sangana ba religion nyonso boya na matinée politique na biso eza wana pona ko former pona ko pesa biso ba valeur o esengeli. Poto sangana to simba na loboko pona développement ya mboka na biso. Yango nde objectif na biso.
Mais ndeko o azui tenté à koma sur place pour na ko sala adhésion na e à ko sala boni ndeko o azui tant ya koma place biso tozate a ko contacter biso à partir ya site web na biso eza www.acdcongo.net. Voilà, on a besoin d'informations nyonso. Pour la partie na biso. Ndeko Deborah, oui. Maman oyo azote kandunda. Maman azote kama mikate na coin. Est-ce qu'elle peut intéresser na makambo bozo sala? Ah oui. Na lengeni. Ah oui oui, nikambo ya mboka na biso etali kaka ba oyo balobaka ba homme politique te. Mais etali pe maman oyo aza na bilanga. Et talipe mama wa azote kana winzi. Pourquoi toza na biso na toza na posa na bino nyoso parce que musale ze bele yo mutu oza na bilanga. Oza pe yitil po na mboka na biso. Bilanga na yo salaka. Yango nde salaka keno ba peuple congolais ba liaka. Donc toko neglige yo te parce que toza na posa keno to apporter un plus na oyo yo zo sala pour que nani tozanga ka iloko akolia te o eza local. Donc yango wana vraiment ba mama ya wenze ba mama ya bilanga donc tozana posa na bino nyonso boya ko adhere vraiment massivement to nini to pesi discrimination te pona batu donc bino nyonso boza itu vraiment mama Ruth Boendwa agoye sima na tango kasi na structure wana kaka bakulu na ndeyo encadre batu msute. Bon, pour le moment, on s'occupe de kaka, on s'est focalisé kaka na bakuluna. Ah. Na ya basi na ya mibali ne na lobela ebino, kaka ya bango, kaka ne na travail nanu na bango. Mais vision na nga na avenir eza na kota na ba activité mususu, mais pour le moment, point focal na nga ipo bazaba na ka lokwa bana nyonso. Mais est-ce que oyaka na bango pe déjà na ba matiné kuna bana na bayaka. Te ya malam penza. Bayaka. Ah. Oui. Sope bolinga la fois prochaine na kokoye la bango bibino awa to sali na bango émission pour que baye ba penza ke bo apporter un plus na kokoye na bango awa to sali na bango émission na katia dangu ope c'est sous ce combo ya structure na yo bidev bizuri développement bizuri développement donc wa dire penza na katia ACHDC vraiment matondo mingi pona disponibilité na bino parce que ko ya mama wana ngonga oyo bazana ba tâche bela ko accomplir mais bo sepeli ko tia ngo pona ko pesa mbela na bande ko ba ebete politique etali kaka ba papa te etali pe ba maman tala lolengo zo ko pesa encadrement eza penza malamu nzamba ko za ko pambola ote. Merci na Maurice Gigando, Alva Gediazo, Gaël Eyale, Augustin Kaninda basungete bola na biso malamu na banda ko soa kitoko image ya malamu zambe apambola bango. Tokutani mbalasima, bye bye.